Ndako na biso mpe faut mobali kosunga mpe mwasi. Donc c'est ça, moi je pense ka yango, yango kaka bapapa mpe boyeba. Donc to tosala devoir na biso. Mama aza na devoir na ye envers les enfants et puis papa mpe aza na devoir na envers les enfants. Donc bobongisa. Te, bino bamama, il faut bobongisa bino. Nanu bamama, eloko moko faut oyeba, papa, eloko moko faut bino boza mitu. Omoi Nzambe atio mutu parce que Nzambe akeli, akelaki yo moto ya liboso, akelaki nga liboso te. Il faut oyeba mpe yo na makambo Nzambe. Soki nayebi te, mais yebake Nzambe akelaki, ça veut dire yo oza na devoir makasi oyo yo faut osala mpo mwasi alanda, parce que yo faut ozala no exemple mpona mwasi, oui. Nayebi bino boza bato borecevoir, parce que eza don na bino Nzambe apesa bino ya korecevoir, koconserve. Mais mbongo eza mwana te ke bapesi yo zemi ma te. Mbongo eza mbongo. Ça veut dire bino bapesa no zemi, ozwi zemi, obombi, ozwi mpe mbongo, ozwi, obombi, ekobota nini? Lupango. Il faut botaka lupango, kasi faut mbongo topesaki botaka lupango. Nabi boye, kosangisa mpe ndenge obi wana eza mabe te, mais biso mpe basi mpe tobangaka ya moko. Pourquoi? Parce tomonaka bino mpe bokoma ye mpe motema moto na sens nini, okomaka blandi aza na mbongo moko eza wana po bino nde bosalela mbongo, bosalela mbongo mabe par rapport na biso te. Yo nabi te, bino bana mibali, en réalité, en général, bon, eza na bamibali mosusu bayebi, bazala makasi na makambo ya mbongo, mais en général mobali soki okoma omonaka mbongo moko eza wana, mbongo moko eza wana, mbongo moko eza wana, yango wana mpe basi bazalaka moko bamonaka mobali akomaka moyen na bouge ata mwa mbongo boye eza te. Moi, je, nga mpe na bacharge na nga mosusu mpona famille na nga, yo mpoza bacharge mosusu mpona famille na yo. Te, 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 po toza bafamille, toza babantu. Bantu ezali mutu, bato eza bato. Bato batranslate mabe. Ntango mondele ye na Afrique, akuti bato baloba monoko apo atuni bango na babi: "Biso toza bato." Eboso eboyi ke na aide. Zela na expliquer système bantu. Soki bato soki oboyi, oboyi, exemple, soki tosangisi neti mbongo, yo koma oboyake mbongo ebima na sens ke mbongo biso mpe tokóma mpe kobanga na sens nini. Bon, tosangisi mbongo ke ngai yango salaire na ozwa, yo mpe mobali yango, bana yango, yo oyebi déjà ke mbongo eza autant. Ngai peut-être nangi na aide mpe moto, tozala biso bato mosusu, bacamarade yango basenga biso mbongo, naza bacamarade mosusu basengaka mbongo, yango na bite, bacamarade mosusu basengaka mbongo. Ndenge yo ozali na epoti na lipoti na liso, nomoni okende lipoti na liso. Esali biso te. Zela malembe. Ndenge ozali na lipoti na liso, nomoni okende lipoti na liso moninga, tant que nanu yo nanu oza nanu obongi nanu te na vie, obongisaka moto ya pembeni na yo te. Yo nanu okoloba te ke ngai nasali boye, tika nazwa te, lokuta. Mais tosungaka, faut tosunga mpe. Tosungaka, mais konima te ke nini. Yango moni sikoyo moni bato moye basangisa bambongo eza te, parce que yo ozala contre ngai nayi nabimisa mbongo boye na aide camarade na ngai na Kongo miso aza na pasi. Sikoyo na mbongo wana kaka, mbongo wana na mbongo ya bana oyo. Bambongo neti ya ndako toyanga na ye na oyo yanga nazosala, yo boye na oyo ya yo te. Ezela obingana na mbongo nga naosala, yo boya na oyo ya yo na mbongo ya bana, tosangisi, totali eloni tosala. Mais sikoyo eza mabe te, mais tobangaka na sens nini, yo mobali okóma ye mosusu, ngai nangi nabimisa mbongo peut être camarade nanga mo, ndeko nanga mo aleleli nga, ablandi, lukelaka ata mwa 100, lukelaka mwa 200. Sikoyo soki nazali na mbongo ezalaki ya nga moko, naza na facilité ya kopesa. Mais te, tosangisi boye, komi fona banda otuna sikoyo soki oboyi yo mo te, yo mpo obebisaka nga mpe naosentir bien te, nazosentir à l'aise. Yoka, sikoyo nayebisa bino bamama, boyoka. Nayebi ke Nzambe asala bino na motema moko ya ezala motema makasi, mais na motema makasi wana ezalelaka, ezalaka na mwa bokalamushi moke na kati na sens. Omoni, na vie, eloko ya liboso ya kotia eza famille na mwasi, bana to mobali na bana. E bafamille tobotama, tobima na bango kote bapapa biso, mama na biso, bacamarade, banani, ba deuxième, bato baya na nsima. Premièrement eza na biso physique. Soki ozwi mbongo, koraisonner te ke fana tinda mama ya biso mbongo. Te, nazo nanu mwana nga est-ce couche ekoki? Mwasi na nga est-ce que nasombeli ye nini kabelo? Mwana na nga na est-ce que nini ezwi? Ndako na nga tozanga eloko te. Nini na biso bilanga na biso tobwakela zela na sili soki msanga idée. Bilanga na biso tobwakela yango mai. Soki na moi nyonso ya nga na ba besoin na nga nyonso ya famille ekoki na moi ke famille na komi nini na tena tika na boko na combien? So na tika na 10 livres na so mama sorry na ko pesa mbongo te 10 livres tika eza emergency mbongo. Na opesa o prochainement. Bon ngai vraiment eh, côté pena papa Emma Emmanuel alobi que to kipe famille te moi je pense eza eza bien mingi te il faut vraiment revoir côté wana euh, je pense euh, biso toza ba nde tobaka ba bantu et puis toza bato touti toza na ba famille tokoba te tokomi na ville lokola tokomi lokola ba mindele donc toza ba mindele te toza ba noir tobosana te mpe bisika touti parce que place mpe touti totiki mpe bandeko mosusu mpe na mpasi eza kaka nde tobiki fo toluka tokotisa bango na programme mais totia te ke non tokipe kaka non libota oui eza eloko ya liboso mais tobosana mpe te bisika touti mais yeba eloko mpe moko nayebi kokei na eloko wana mais yeba ke bato mosusu mpe na bafamille na bango bateka bamapango mpo bana na bango baya poto bien sûr tokokutana ngai na tokutani ngai na tokutani na poto tolingani na poto tobalani bien sûr mais mosu mbongo ngai naya nango na mboka oyo peut-être baparent moko bafutaki batekaki ndako na bango na Congo so baparent na bango batekaki ndako na Congo batinda ngai batindi ngai te te napesaka exemple na bafamille mosusu eza bongo donc naza naza obligé il faut nasani naluka futa bango faut nakipe bango te te nabala te ndeni non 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 yo faut comprendre yango impossible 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 il faut comprendre yango ke mwasi wana obe mobali wana babimisaki mbongo bafamille na ye babimisaki mbongo donc il faut akipe bafamille faut tozala compréhension yango moni ntina nini mpe toboya mpe kosangisa en fait batekali mpo na Congo mpo batinda na Europe yo olingi ozala ozala na esprit ya servitude parce que oyebi ke mbongo ya bana fina atindela baparent na ngai kobala te kobala te kende kota na website na bango omona bato bapesaka donation bakodonate yango bainjecte yango na nzoto oswisi moboti aposa bana nolie bango mbongo facile mais tant que ozwi euh, ozwi noko moko apesi yo mwana il faut to oyebake oyo mosala famille oyo ezali composé papa mama et les enfants il faut respect wana ezala eza te yo respect mobali eza te parce que ntango mosusu mobali ya mikolo wana osala te yo motu mikolo wana ntango mosusu ozosala obi orespecte mobali te mwasi okenda na congo otinda papa no moko na congo otinda baleki no moko na congo respect mobali sinon biso mibali tolingaka respect luzitu eleka nango te eleka te ndeni faut tozala na compréhension papa eza impossible eza impossible soki soki mwana mwasi bateka lopango na famille na bino mpo ya poto kobala te zala kaka na nini na esprit ya servitude servi ka famille na mais tant que omoni ke okokota na relation na relation oza na besoin ozala na mobali zuwa makambo nyonso bosansa yango together botiango ensemble omoni bazela tour mosusu ezali eza te ke tokomi na na esprit mwa servitude tolalaka te olalaka bapongi te nini tokeluka mbongo mpo tinda bakoko na bino na bamama bino na afrike bapapa bino na afrike oyoka bango nabeli boye oyoka moto abeli te okute okute azobeta nde moko na ye na bar bato nyonso non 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 nyonso ekoma nyonso ekoma il faut ekoma programme bango batinda yo mbongo totali famille na ngai eza bien bana ngai baza bien après etikali il faut akoma okota na programme oza na besoin ya mbongo oza na besoin mpe programme yango faut tozala tomona nyonso ekotuma totikali na mwa ya bien so etikali ya moke sorry next time ntango mosusu soki mbongo ezozoma te te wana mpe eza kozala mopimi papa eza kozala mopimi te eza kozala mopimi te ezali kozala ke ozobana kogele famille ya bato mosusu baboma bafamille bana bango nzala mwana nzala mazwi mbongo atinda na bakongo mwana mwana ata mwana babasket abeti mwa atinda mbongo na kongo bana bana ata bana bana mibali bazanga ata mosusu baboxer mais batinda bambongo na kongo sikoyo wana nini wana ezali esprit ya servitude bino bamama wana esprit mingi ya servitude. Omona mwana na mwasi okangaki kaka suki mibale ya Mais bino mpe bapapa, yango na bite, bino mpe bapapa boza na vie ya servitude, parce que bino mpe mosusu, bapapa mosusu mpe bakipaka bana te, mbongo a baopesa bana te, mais bazopesa bandeko na bango mpe na Congo, bazopeka bandeko na bango, bazopesa ka bacamarade, azokende baambiance, akende komela. Bana na nga, est-ce bazwi? Est-ce bana na nga, bana na nga balati? Ngai azalaka, nabetela bino histoire moke. Ngai azalaka, avant nabota, nakóma na bana, nde nakóma na bana misato boye, nazalaki chaque semaine faut nasala suki na nga sika, faut nabimisa ata ba 5 quelque mpo na suki, faut naluka nachange suki, faut nachange suki oyo. Mais natika yango. Pourquoi na changea? Ezali su te suki chaque fois, chaque fois, chaque fois, chaque fois, chaque fois faut nasala ya sika, faut nakende salon. Natika. Pourquoi? Parce que nayebi ke naa na bana. Avant nasala kutu, avant nakende babiloko ya cher cher, na bandi raisonner: est ce que bana na baza na biloko? Bino oza esprit ya servitude. Guys. Guys. Te, moi je pense tozala serious awa, tozala serious na sens ke faut toluka tobongisa. Bino mpe bokotisa mwa compréhension. Mobali kotia, mpo nga amonaka bacompréhension ezala mingi na bana mibali. Nde namona, namona bino bamonaka mbongo wana ekobima te. Mbongo ebima te ke. Mbongo wana ebima te. Nzoka il faut mpe bate, toza mpe na famille. Famille ezali. Toza na bato mpe avant. Famille wana, motu wana azolinga aidane ndenge comment ça se ozolinga aide moto alingi kami aide te na ndeni. Nga nakende omo bato, bandeko na ngai, na ndenge mabe te. Yokani na biso melo, yokani na biso moko. Omoi na Congo, soso oyo oye na Poto, premièrement nabi teka bosana bandeko na produit. Non, bosana na bango moke, bose vandisa makambo kipe bango. Omoni balelo: "Papa, toyoka nzala, nayoka nzala maka." Tika ye bongo. Lobi awabengo lisusu na France, adi omona akufa ne te. Lobi awabengo lisusu, awabengo lisusu, bazalaka na bomoi. Yo nanu, yo nanu zala, zala sûr ke yo nanu obongisi nanu makambo na, parce que eza na bato mosusu babibwaka na batrain awa likolo ya bafamille na bango. Aya, bato mosusu balalaka te likolo ya bafamille na bango, mais bakei bazwi déception, badépression, mais bakei bazwi badéception. Elo naloba, yo nanu mibongisa nanu, bonga aposa bongisa bato kuna, mpo bato yango mpe so okei obongi te, okei to mosusu adokanisa natikeli bango mbongo basomela nga lopango, mpo te lopango ya famille boyeboyeboye, balia olar. C'est-à-dire yo na il faut bongo obongisi makambo na yo, apoki mpe bandeko baa bandeko na yo, balunga bandeko no te. Ata osungi bango te, balunga bandeko te, baka bandeko na. Te, te, so. Mais le problème est que yo nanu bongisa na makambo. Soki neti omoni ke non, ngai nazali na ngai, babe yango nani, ngai bapapa biso bateka lopango, moyen na il faut nasalisa papa biso, kobala te. Zala na bongo, bongisa na papa na bino, salisa papa na bino, parce que soki oya kuta na banoko mosusu balingaka bétise te. Noko mosusu, bana nde baza na liboso. Neti nga boye, bana na nga koya na idée kutu ke esimba. Te, moi je pense mpe, moi je pense kosunga na sens kaka ke kosunga moto omoni na Congo, toza na bafamille. Moi je pense kosunga bango ezala na sens ke moto ya moto aya mpe na projet. Moi bato mosusu bazala mpe na projet, aye na projet na ye. Non, non, aye na projet, aye na pro, parce que biso kotinda, kotinda wana tozali ya moko mpe tokokaka mpe te. Baya mingi na Congo. Mais yoka te, aye na projet, aye na projet moko bien oyo ekosala ke abalusa mpe moko. Congo toza na bamisala ebele. Congo mpena toza na bamisala ebele oyo moto akoki kosala mpo moto asala ni aganye quand même. Toke na Congo mingi, toyebi ke biloko wana ezali. Moi je pense to abandonne te, ke toaide te, toaide sous famille te. Pourquoi? Parce que non, mais toluka toyeba ndenge nini ya kokota wana programme na biso, et puis toluka baluka projet oyo bango bakoki kosala. Mbongo ya bana, botika kotinda yango na Congo. Idée eza bon, botika kotinda yango na Congo. Mbongo ya bana, bokipela yango bana. Vraiment, ba concernant bafamille na biso, tant que toza na famille, toyebi tozali na bana, tomeka nano mpe kozwa soin ya bana na biso avant tokita bandeko na biso. Comment ça fait-il yo kotika ndako na yo nzala? Yo boki esunga leki na mobali omata akende akende Chypre. Comment ça fait-il bana bako bana bako bakozanga bakozanga ba bazangi biloko ya ya kolata mais yo wana mama bamoni yo na na montre apesa mbongo ya biyo ya papa na mama bosalaka bosanction na famille après famille moto nyonso asenga mbongo il faut bokoti na programme ya teke asengi mbongo lelo botindi lobi tetete il faut koti na programme boluka botala nano bana na bino zalaki mwana azangi miliki te mwana azangi basket ya bien te bana bazangi baboxer tout ça na bana basi ya mikolo deja bakomi bato bakomi kosala bamaquillage na bango fo bazala mwa biloko na bango ya beauté bino bino bana bato ya bandundu tokende epa ya bino bino bokipaka bana kasi na bino makasi par rapport nayebi wana te nayebi wana te ya bana na bino ye makambo wana te naloba nga nalobi plupart aussi plupart mais nga nayebi wana te nga nalobaka nga mingi nalobela mi nga moko nde ningaki lobi te lisolo ya motu mpona na nga nayebi wana te nga nakipa bana nga nga lepone te baparent il faut tokipe bana biso Papa yeah. mpe bana biso toza sur ke baza bien nayebi te mama mwasi eloko naki na okoloba mpo tokenda tokenda so na suka donc euh, tobosana badevoir na biso te etake baparent toba te mbongo ya bana yango nde tokokende yango na neti papa otaki koloba makelemba bana bana baolia esu bien te bana baza na besoin fo balia bien tokovanisaka bana na bapate te na ba na ba chips te bana il faut balia bien sûr pate ekozala mpe part ya, ya, ya semaine mais bana mpe bana na biso faut balia mpe babiloko ya bien nde tobengaka proper food vegetable baza na ba argent de poche pourquoi mm. parce que bana ebele mpo moi baobeba ya banoir pourquoi parce que baparent baokoka te kopesa bana argent de poche te mm. yango moi bana biso mingi baokenda badrogue omona soki moto moko apropose mwa mbongo libanda aza na rapidité po mama mosusu mpe baza na mboka omona bana bafutaka bana mais balinga oyebisa bana alingaka oyebisa bana te ke bafutaka bango mm. mais osala erreur parce que na école bana bayebaka déjà fo oyebisa bana oui bafutaka bino soki mpe fo oyebisa bango montant mais bazala quand même na pocket money na bango eza important pourquoi po bana biso bakota na banzela ya mabe te salela bana banque babanque déjà bana mike ezali 9 ans 9 baka 9 ans biso mwana so 9 ans tomosalela banque te po ya déjà na banque mm. baesalela banque moko wana mm. mais eza ke tozobalanse mpenza te ke po tosaleli yaya leki mpe fo tosalela ye te mm. bongo te tosaleli yaya leki vanda toluka mbongo ya bana topesaka mpe bana bamama bamama congolais pardon lelo tokoma kokondane bana te ke bana wana bakenda ndenge nini ndenge nini bana bakenda mwana so ozokipe bien omona mpe ke mwana vie ezala différent makambo bazosala ozomona oui parce que yebi ke mama biso atiela ngai mwa argent de poche papa atielaka ngai ozomona azwa mwa mbongo ah, mama naa na besoin boye naa na besoin nasomba mwa eloko boye hmm. mwana no asali nini ayebisi yo hmm. ayebisi yo yo osala nini osala nini opesa mwana ouais. pourquoi nyonso wana ozobatela mwana mwana ake kosutuka libanda te mm. po bana biso bakoma oke kosutuka libanda ake boye restaurant mama omema bana na restaurant te mm. mama ata kobimisa bana obimisa bana te ata mwa voyage mwa moke ata ya bamata na mwa avion mpe bamata bake ata na mwa train bake france mpe bake wapi bamama balingi obimisa bana te mbongo ya bana kaka kukukukukuku kokotisa soki mpe kosala nango nini makelemba kokotisa mwa babusiness ezalaka nango soki business eza mpo na bana pourquoi pas ekoki mpe kokota mais mingi ezala mpe mpona bango moko nanu bana ozomona eza vraiment important hein? eza vraiment important tosala effort c'est pas facile mboko mpe tomoni babiloko mpe mati tututu mais tosala effort bana na biso ba se retrouver mbongo ya bana mm. eza mpona bana mm. eza liloba na nga suka mm. mbongo ya bana eza mpona bana eza ni mpona papa uh-huh. eza ni mpona mama tobundela ngo te ekokabola libala na bino te mbongo ya bana premièrement ntango bolinganaki bolingana parce que amour ezalaki après bana baye ndeti nga nayebisa nayebisa mwasi na nga ke non nayebisa ko bana na mwasi na nga mingi nayebisa bana na bino bokendaka natikala mwasi na nga c'est-à-dire nakolinga mwasi na nga te mpo na bino na mm. parce que bino bokendaka biso tokotikalaka mm. c'est-à-dire mbongo na ya bana jamais ekokabola bino baparent mm. mbongo ya bana Jamais yango mama okokoma na okota nango kilikili, bokomi mama ya likelema. Kelemba. Et puis bapapa mpe boluka mpe bozwa devoir na bino. Nde eloko nabosanaki, bapapa boluka bozwa devoir na bino, bozwa le devant mpo na bana na bino. Bien sûr, toza na mboka moko, mondele apesi biso baopportunité, bana batanga kofele, mondele afutela bango, mais totikela trop mondele te na responsabilité ya biso, bino bapapa. Eza te look after mbongo no mpe papa mama efo amonaka mwa quelque chose, ata mwa esalama nango chaque fois, chaque fois te, mais ya moko ata mwa 100 100 100 100 nini, 100 livre. Ah mama, mama zwa, mama mwasi mpe asanti, ah mobali nanga quand même aza koapprécier, mpo biso tosala mpe makambo ebele. Ozomona na kati ya bandako, ozomona na bapapa botelema kotola. Moi, bapapa, bapapa bajeune, mpo bajeune nde mpe bamabala mpe ekufa mpe mingi. Bajeune botelema. Biso na mboka na biso, nayebi ke bobotama, biso bobotami awa, mais biso eza mobali fo aza lokola motu. Même na Bible mpe babi mobali azwa soin ya mwasi na ye. Ozomona, c'est ce que la Bible nous dit. Yango Nzambe ayanda kopesa mobali azwa soin ya mwasi na ye, mais mwasi mpe, mwasi oza na mpona oza na mosungi ya mobali. Ya mosungi ya mobali. Fo bape kozala mosungi ya mobali. Mosungi sikoyo, fo yeba mosungi ya nini. Mwasi mpe bape mobali azwa soin na ndenge nini? Mobali fo azwa soin na ngai, badésir na ngai nyonso eyepa na ye. Fo bape mobali kote akatani, mwasi fo sunga. Boyebaka te, yoka soki osunga eza nini. Papa awuti mosala mpo olongole shoes te. Te, nakosunga mpe na baidée, nakosunga mpe papa. Te, idée kaya te, idée kaya te, idée. Na mbongo mpe. Idée kaya te, babi lisungi. C'était pour blaguer, c'était pour blaguer. Tolingi. Bino mingi, bozala toujours branché. Bozala branché, ezala facile te, tozala vraiment occupé neti boye. Papa oti mosala, akoti koti 21, 22 heures, 21 heures, donc tia luka lia, mela, akota sokola na bain. Donc mais tozosala mpenza effort. Tosenga mpe na bino, soki boza na baquestion, baquestion nyonso oyo oza besoin to répondre na yango, ekozala na bavideo eleki na bavideo, vraiment komela biso. So amoni na commentaire te, bokoke na Facebook na biso, totia sikoyo lien yango na lien yango, totia lien. Blandine et Prince. Eza wana lien na biso, Blandine et Prince. Bokende, bokomela biso baquestion na bino, tout tokorépondre. Soki oza mpe na sujet omoi tongi tolobela. Boza libre, nous sommes là, toza mpo tosungana. Soki mpo oza na nini, olingi obakisa mwa eloko, donc mpo nde toza boye, toosilisaka baidée na biso te, mpo ya koloba eza ebele. Ozomona, tolinga totika yango ouvert parce que moto nyonso ayeba na kozwa. Tolinga mingi tosala yango débat, ata eloko wana toyebi. Mbongo ekoki kokabola biso te. Na epengeli moko moke apa tokata na biso mingi, tona tosala yango débat na sens ke na tozolinga mingi tolataka idée neti ngai mingi nata idée ya bato basala ya mibali nde basalaka. Na mipesela raison, mama na biso mpe, ma beautiful wife, so beautiful. Merci. So beautiful. Ye mpe alingi, ye mpe alati idée ya bamama babengana mibali na ndako. Tomeki odébattre yango, mais asuka tozwi kaka conclusion ke il faut kosalema boye po famille esala nini, famille ekende na bomoko, loba Nzambe. C'est ça, eza important po divorce eza malamu te. Divorce eza malamu surtout mpona bamiettes oyo babiloko eza nango vanité. Tokoboma te, ezaka likambo ya lisolo. Papa solola, fongola motema, mama mpe fongola motema, tozala na transparence wana, ebomaka nango te. Moi je pense kutu epesaka biso force na ndako. Nde omona wana eza force na bino. Mobali abombelako mbongo neti azwaka autant, mwasi mpe abombaka te, azwaka autant. Toyeba ndenge tokoki mbongo mpe ya bana yango oyo tosala ndeni, toluka tokende yango boye, tolongola mwa ndambo, totia koto. Oyebi, eza na kaka mwa nini, mais est ce que beke bapère ya kala bayeba, bamère koyo bande bambongo na bango te? Bamère bando alinga te kasi. Mais eloko fo bajeune faut tochange. Faut tochange yango. Parce que mbongo no fo mwasi ayeba, eza te ke wana kosimba peke ata. Il faut mwasi ayeba, fo nayeba mbongo na yo. Yo te ye mobali mpe fo ayeba mbongo. Moi je pense mobali so afungoli déjà porte wana, ekoma mpe facile mpona mwasi, po mobali mpo okofaire mpe koyekolisa mpe mwasi. Ozomona mwasi mpe. Merci, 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 c'est ça un peu. On vous aime. Tolobi mingi, on vous aime vraiment beaucoup. Tika ete tocommenter, to topartage. So omoni esungi yo, pourquoi pas opesa ndeko mosusu asunga. So omoni ke Tolobi bien ti oza na besoin na ko oza besoin kobakisa idée to ocorrige biso, pourquoi pas otiango na commentaire wana to okomela biso mpona biso toza na koyekola. Nga na oyekola epa na ye nde nayekola pa mwasi na mwasi na nayekola epa na nga, na oyekola epa na yo, yo mpo oyekola epa na nga. Toza na kaka lisungi ya kopartage, ya kofungola mayele. Ta mosusu eloko mosusu tolobi yango otiango ka te, mais eklike motu na koboma libala te mpona mbongo. Papa aza important na vie ya bana, mpo bana lelo baza na éducation ya bien. Lelo tomona bana ebele baza na bani baprison mingi, eza cause ya basingle, kozala single mother. So toboyi bavie ya single mother, tolingi échanger spécialement na communauté na biso. C'est ça. C'est ça. On vous aime vraiment. Bye bye.